Merci mes bien-aimés. Bonjour ou bien bonsoir selon elle oyeko ya kokuta bino. Lolenge kaka tozali koloba bandeko. Ba servante na bino baye lisusu. Serviteur pe baye lisusu. Pona toujours tosila komekola biso na bino. Eloko nini oyo parole de Dieu ezali kotalisa biso. Yango wana bandeko na ngai, donc tozali kosala kaka continuité mes bien-aimés ya lisolo oyo babengi bongo enseignement oyo tozalaki na yango. La fois passée tomonaki totalaki lolenge nini biso bana na Nzambe lolenge sengeli tozalela. Après toye komona les œuvres de la chair oyo ezali kokota na milliers ya biso basali ya Nzambe, na milliers ya biso bana na Nzambe oyo esengeli to éviter ezala te na kati na biso. Bongo lelo bandeko toza na biso ka na Galati wana, na Galati 5 toza kaka wana oyo bazali koloba na biso les fruits de l'esprit. Nzambe apekisaki biso siko Nzambe wana kaka azali kolakisa biso nini oyo esengeli tosala nini biso bana na Nzambe tozala na yango pona tolonga, pona totambola selon l'esprit. Esengeli tozala na ba fruits ya esprit. Mais tango tozala na ba fruits ya esprit te mes bien-aimés, ekozalela biso pasi pona totambola ndenge esprit ezali Nzambe alingi totambola pona tozotambola selon esprit te, ba fruits esprit eza na kati na biso te. Yango wana bandeko tozali kosala na pokwa ya lelo. Yango wana papa mai tozali kosala toujours continuité na Galati 5 wana ka place tozalaki. Ok. Bandeko toyebake ezali bongo volonté de Dieu que tokoka koyeba liloba na ye. Yango wana tozali kokota na bozindo ya liloba na ye. Yango wana tozali kokota na bozindo ya liloba na ye. Nayebi ke liloba na ye ezali bongo likolo ya manso. Tokotanga bongo na Galate chapitre 5 na verset 22. Na page oyo tozalaki kaka 1000. Je m'excuse. Galate. Chapitre 5, verset 22, 1183. Place kaka o tozalaki, papa maya tangelaki biso Galati 5, tobandaki na 19, tosukaki na 21. Lelo tozo banda siko na 22. Pona totala ba fruits ya esprit. Oyo bundeli o mwana Nzambe sengeli azala nango po alonga kotambola selon esprit. Donc na page oyo elandi na 1183. Abalobi boye. Mais les fruits de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur et la tempérance. On continue. Dans verset 23, la loi n'est pas contre ces choses. Bien, mes bien-aimés, balobi la biso, la loi n'est pas contre ces choses. Bandeko tango mwana na Nzambe atondisami na biloko nyonso batangeli biso. Bandeko, loi moko te ke condamné yo. Eloko moko ke condamné ezali te. Po za penza na alignement na parole. Alors bandeko, tozali kaka kosala lolenge tosalaki na les œuvres de la chair. Tantôt toali kotanga ba verset na biso, tozali ko comprendre yango comme il faut te. Oh, parole de Dieu ezaloba na biso boko yeba vérité pe vérité wane ko sala nini? Ekokangola bino. Alors faut to comprenaka nini o toali kotanga, nini o toali koloba, nini o toali koyekola. Pona ekangola biso ezwa place na bakati na biso.
bongo bandeko lelo tozotala na biso kaka ba fruit bandeko oyo ya esprit pona tolonga mpe kotambola selon esprit. Bongo tomoni oyo ndeko na biso papa Maya uti kotangela biso. Alors papa Mai moya liboso oyo balobi na biso ezali bongo la joie. La joie. Non, l'amour. L'amour. Moya liboso ezali bongo l'amour. L'amour. Ok. Bolingo. Moya liboso ezali bongo l'amour. L'amour oyo biso nyonso toyebi bolingo. Mais sengeli toyeba keli bolingo oyo bazali kolobelela awa. Bazali kolobelela na bolingo oyo ya mwasi na mobali te. Bandeko awa bazoloba na biso l'amour de Dieu dans l'intelligence renouvelée en manifestation. Mwana ya Nzambe esengeli azala na bolingo ya sika na kati na ye epui esala nini na mayele ya sika ese manifeste na kati na ye. Eza bolingo oyo ya mwasi na mobali te bandeko toyeba ko différencier babiloko. Mwana Nzambe sengeli ozala na bolingo. Yango balobaka na biso nzembo moko toyembaka bolingo ye bandeko. Moto zangi bolingo akomona Nzambe te. Bolingo eleki ye bandeko bolingo eleki nyonso. Yango na batangi balobeleli biso ngo pe na Corinthiens papa Mai. Balobeli na biso na Corinthiens soki osangi bolingo ezala osali nyonso to oza nango. Soki osangi la charité, soki osangi bolingo okomona Nzambe te. Donc eloko oyo esengeli toyeba na biso bana na Nzambe ezali bongo. Ezali très important bandeko la charité dans l'intelligence renouvelée en manifestation ezali bongo très important na kati ya mwana na Nzambe. Nazotala verset ngo rapidement mais bien aimé. 1 Corinthiens chapitre 13. À partir du verset 4, balobeli biso charité. Tokiti na 13 lisusu. Tokotanga na 13 pona ko racheter temps papa maitangela biso 13 chapitre 13 verset 13. Mais maintenant donc ces trois choses demeurent la foi condiment, l'espérance likia, la charité, mais la plus grande de ces choses c'est la charité. Bien aimé, la plus grande. Batangeli biso la foi condiment, l'espérance likia, mais balobi la plus grande de ces choses. Na nyonso misatu balobi. Eloko nini eleki bolingo. La charité, mes bien-aimés, l'amour de Dieu dans l'intelligence renouvelée. Et sengeli régner na kacha bana na Nzambe. Bandeko soki ozangi yango, okomona no Nzambe te. Okomona Nzambe te muto azangi bolingo. Donc bolingo ezali très important, yango wana ezali bongo fruit ya esprit. Boyebaka ke bolingo esengeli demere na kati na biso, esengeli ezala na kati na biso. Ou ezali fruit ya esprit. Eza l'une de ces choses ou ezali ko senga na biso ou eko aider biso pona to tambula selon esprit pona to zala na ba fruit esprit to tali bongo ya liboso ezali bongo charité. L'amour de Dieu dans l'intelligence renouvelée ou ezala ki bongo l'amour. Papa maito ke na deuxième mot oyo babengi bongo la joie. La joie papa mai. Na première Thessaloniciens, chapitre 5, verset 16, je crois. Soyez toujours joyeux. C'est ça, la joie, mes bien-aimés. La parole de Dieu nous dit, soyez toujours joyeux. Moi, na Nzambe sengeli toujours azalaka ne sengo. Boyebi na oloba na bino eloko moko. Parole de Dieu, ezoloba na biso ke Nzamba sondaka kati na biso. Nzamba sondaka kati na biso bandeko ayebaka nini oto anango posa. Bomoni la différence entre Nzambe na Satan, mais Satan sondaka kati na biso te. Satan ayaka mingi na apparence.
A partir ya parents na yo soki oza na mawa mbala moko ayebi koza pe na ba problème na kati na yo akoaproche yo po alinga yeba problème yango bien po asala nini akota mpenza bien asala misala na ye. Me yo mona na Nzambe tango oza tango nyonso na esengo confondi na bayini na yo confondi na monguna oyo aza na baproblème to aza na baproblème te. Confondi mes bien-aimés. Yango na parole de Dieu ezoloba na biso tozala toujours na esengo. Tozala toujours na esengo mes bien-aimés. C'est ça la joie. Soyez toujours joyeux. La joie de l'Éternel, c'est notre soutien. C'est ça. Ouais. La joie de l'Éternel est mon soutien. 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 Bandeko, kozala nesengo, yangwane ezali soutien, epai na yo. Bien, papa Maï, deuxième mot. Balobi la paix. La paix, kimia. Kimia, mes bien-aimés, esengeli e régner na biso bana na Nzambe. Kimia. Eloko babengi kimia bandeko mutu soki azangi kimia akoki pe kozala na eloko moko ya malamu na kati na ete akoki pe koyeba ngutu lolenge nini akoki kosalela te mpona s'en sortir pe na problème oyo. Donc eloko esengeli toyeba la plus grande cargaison arrive sur la mer tranquille. Arrive sur la mer tranquille mes bien-aimés. Mais tango yo zangi kimia ezali catastrophe. Ezali catastrophe. Ce qui totali na psaume 119. Kuna bazolobelela biso kaka kimia. Ce qui peut tokei papa Maï na Philippiens 119 verset 165. Ah bah le bien il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et il ne leur arrive aucun malheur. Ah, mes bien-aimés, beaucoup, balobi beaucoup. Et non seulement kaka paix, mais balobi beaucoup de paix. Et puis, yo mutosa na kimia, malheur que ça ni. Et yé la yote. Et que yé la yote, mes bien-aimés, donc loko babengi kimia. Et ça très important na katia vie na biso. Philippiens pe lobeli yango, hein? Philippiens 4. Philippiens 4, hein? Bolimbi, c'est le temps commun, tout commis déjà. Philippiens chapitre 4, verset 7. Hein? Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos corps et vos pensées en Jésus-Christ. Et la paix de Dieu. Eza ko garde cœur na yo. Bozo mona siko rôle ya kimia. Eza ko garde cœur na yo bal bien-aimé. Ezo leka n'intelligence na yo nyonso. Mais bien-aimé loko babengi kimia na kati ya ba vie na biso. Ezali très important. Même si c'est sengo yendenge ni liboso na yo, mais bien-aimé garde kimia. Garde sang-froid na kati na yo. Pour kozala paniquer te. Pour si la kolonga situation mais tango longoli déjà kimia na kati na yo yeba ke situation ne ke sa nini et que longa yo. Troisième mot papa Maï, la patience. Troisième balobi na biso la patience. La patience. Biso bana na Nzambe sengeli tozala patient. Kozala mutema ya munene, mutema mulai, c'est ça la patience. Oyo sengeli biso bana na Nzambe esengeli toyeba. Ezali très important mes bien-aimés. Totalaka même parole de Dieu. Et lobi na biso yango na Habakkuk chapitre 2 verset 3 balobi na biso soki ezali ko tarder. Okosala ni ozela yango eza nde ba promesse ya Nzambe. Nzambe ngai nasalela ko kati na busolo
liloba na yo déclaré boye ndenge nini ngai nazali kozanga yango. Mais bien aimé, tango yebi oza na yo bosembo devant nzambe na yo oyo yo osalelaka, esengeli ozala nini na patience. Zala na patience. Pona ozela eloko wana faut développer patience na kati na yo. Balobi si ça tarde, soki ezali kowumela yo sala nini ozela yango kaka. C'est la patience. Au parole de Dieu ezosenga na yo. Au parole de Dieu ezosenga nga na yo. Mais tango zangi yango me bien aimé, okozala ndenge nini? Patience ezali très important me bien aimé. Tango zangi patience, mutema no ekozala moto moto. Okobanda ozanga pe makambo ebele, meme na ndako na yo okoyeba pe lolenge ya kovandela te. Okoyeba pe lolenge ya kovandela te. Eloko oyo esengeli toyeba yango wana. Alors, soki tolongwe wana tozokota na 4e mona biso loba papa mayo zala na 3e mot ozala na commentaire ya koloba soki ezate to passer na 4e mot 3e mot koki na biso ko passer mais toyeba ke patience eza vraiment très très importante. Donc na vie soki oza patiente vraiment okokoka kolonga na eloko te puisque eloko nyonso tu esengeli patience et surtout certaines promesses de Dieu esengeli kozala na patience pona ko recevoir yango. Tango toza na patience, c'est alors tokoyeba ko recevoir yango. Patience wana ezali ko jouer grand rôle kati na bomoi na biso. Donc ceux qui patience ezali te donc toza nul. Donc toko salaka ata eloko moko te oyo ekotisilaka kokokisama même misala ya maboko tango esalemaka. Vraiment au mona mutu peut-être asali eloko moko boye test moko boye to azosa musala moko boye musala ngo dans un premier temps esimbité. Et Sengeli azala na patience abandela ngo lisusu à revoir installation na ye peut-être ou bien à revoir schéma na ye à revoir ou bien formule na ye et ou bien ba donner na ye pour na akoka ko aboutir na résultat. Donc c'est ça biso batu et Sengeli tozala na patience mutu oyo nzambe asali soki patience ezalité vraiment ozali nul. Parce que ezali fruit de l'esprit nzambe mutu atie yango pote ekoka kose manifester kati na biso. Bien papa Maï, le temps ozoloba kaka boye na exemple moko yelingai to mona mingi basi mususu okomona azalaki na libala oyo alongwe na libalo akena libala wana mususu mokomona badefo akimaki kuna aokende kokuta na lisuna badefo moko ngutu ya grave koleka wana omona komo regrette soki nayebaka si je savais il a fallu mutu nazala na ngai na oyo nazalaki omoni nyonso wana ezali nini ozanga patience eza manki ya patience yango bomona mingi baparent balobaka bana fo bozala na patience. Faut bozala na patience. Sa patience ezali pasi pona yo o dresser chemin. Alors patience wana yango ba oloba na biso eza fruit ya esprit. Na yo muto kutani nango na pokwa ya lelo. Yo zalaka na patience te. Makambo nyonso moto patience eza na kati na yo te. Yeba ke mbuma moko ya esprit ezali kozanga na kati na yo. Oyo esengeli osala effort pono sala nini ozwa yango. Ezali très important pour ezo dépendre na yo. Tos kuma siko na période de grâce nzamba pesa biso libre arbitre. À prendre ou à laisser. Nzamba za ko obliger biso te me bien aimé. Biso pe tozana ka pona kolakisa bino. Donc c'est un peu ça. To leki bongo na 4e mot na biso oyo balobi bongo la bonté. La bonté, mes bien-aimés, la bonté. Ce qui balobi na biso la bonté, donc eza bongo kosala malamu. Bongo te. To kozala malamu. Kozala malamu, to kosala malamu, plutôt kozala malamu.
yango wana elingi oloba bonté mutu fo azala malamu ya koleka kosala na bonté kati na ye na bonté kati na yo automatique. bandeko eza na bato bazalaka coriace donc avant asala malamu fo azwa temps ya koraisonner mais eza na bamisusu ntango ozosenga ye obie service obie likambo moko boye se passe donc asalaka bolamu automatiquement bandeko mpo eza na kati na ye mais eza na bamisusu bandeko na nga mpo asala yango fo azwa temps ya koraisonner bazali okomona mpenza osengi ndeko mpenza service omona lobino na kobenga yo mpo alingi azwa nanu temps na kati na ye araisonner mais eza na mutu musumba moko abi ok mokolo boye na aire boye donc eza na kati na ye me bien aimé kosala bolamu wana akorépondre automatique oyo mpe aza na yango ta koloba no omoni naza boye na minute oyo boye ere moko mpo azolinga azwa temps mpo arendre yo yango mpo asala yo yango ezosenga ye temps mpo fruit wana na kati na ye eza te mpo mutu azalaka na fruit na kati ne me bien aimé akokotika oyo azosala arendre yo service wana ozoluka ale azongeli mpe oyo ye azosala donc bandeko bonté soko ozalaka nango te eza très important na kati na mwana na nzambe soko orandaka mpe bandeko service na kokoso yebake nzambe alingi biloko wana te kosala malamu na mokili ezali très important n'est-ce pas toyokaka ke bolamu egangaka bandeko bolamu oyo tomonaka egangaka mpona nini nzambe azoloba bokontinue kolinga bayini na bino kasi eza makala moto oyo ozotyaka likolo na ye po yo ozolingaka ye me ye azoyina yo kaka ye azoyina yo nzambe azomona te aparti ya babiloko wana nyonso yango wana nzambe akobundela yo plus me soki yo bolamu no ezalaka na good mpo sala ndeko bolamu na good me bien aimé ekozalela yo pasi mpo bolamu na yo eganga ekozala pasi yango wana papa Maina mo wana bonté tokende na lombango totala yango toujours na psaume 17 psaume 17 tokotanga na verset 7 psaume 17 verset 7 17 bien verset 7 balobi signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge et qui par ta droite les délivre de leurs adversaires. Ah, bomoni eloko na uti oloba na bino. Bonté kako bandeko, nzambe aza ko délivrer yo na banguna na yo. A partir ka ya bonté na yo, nzambe aza ko délivrer yo. Bomoni secret, yo siko moto linga ko sala bolamu te na bamininga. Oyebi eza pasi po na yo. Eza pasi bandeko. Ndenge ka parole de Dieu lobi, ne vous lâchez pas à faire le bien. Ne vous lâchez pas faire de bien bandeko. Tantôt tozaba tuna mukili to lembaka. To lembaka. Ndenge ni soenga na sengi service wana pandeko komona lobby wana boy me oyanga yo komona pampa na kosala ngo. Mbamsu na komona ndeko nanga penza dans les besoins mona pana bandeki kolamba pe pa na bomi pe. Na bomi moto penza na tiki nzungu nanga bongo na bimi rapide na keipa ya ndeko. Mendeko mswa koloba na yo nazo kipe naza na makambo mingi. Donc babiloko wana bandeko ezalaka automatique. Ezala automatique ezali très important à partir ya bonté na yo. Yebake nzambe azali kosala lini komemela yo délivrance na banguna na yo. Tolongwe bongo na psaume tokotanga na Marc chapitre 17 na verset 18. Marc chapitre Tokozonga pe na psaume na bosana ki falo tia loboko. Marc chapitre 10 verset 18. Hein? Yes. Jésus lui dit, pourquoi m'appelles-tu bon? Il n'y a de bon que Dieu seul.
nga bomoni ke nzambe aza mutu bon koleka biso. Nzambe azali na bonté bien aimé koleka mutu oyo ya biso. Donc Jésus alobi kutu pona nini abino bozoloba ke nga naza malamu. Bomoni donc biso pe zalela biso lolenge wana. Nzambe nde amona bolamu na biso ngutu ya koleka ke bato na mokili. Donc ezala ya makasi koleka ekosala biso malamu mingi. Tozali kozonga na biso lisusu na psaume wana 25 na verset 6. Psaume 25, 6. 25, 6, on nous dit ceci. Éternel, souviens-toi de ta miséricorde et de ta bonté, car elles sont éternelles. Bozomona, toujours bazolobelela biso kaka oyo ligolobelela bonté ya mutu. Oyo sengeli azala na yango. Nzambe akobanda ko se souvenir na yo na nyonso a partir kaka ya bonté na yo. Alors, kozala bon les uns envers les autres, ezali bongo très important. Kolobate ke nzambe nga nazalaka bien nzamba yebi. Aussi longtemps bato oyo zana bango bazo ye bango te. Po nzamba lobi bino bomonaka ngai te sengeli bolinga nanu oyo oyo bozomona. Sikoyo oyo zomona zolinga ye te. Ale okoloba ndo lingaka nzambe. Non, fe banda nanu biso na biso. Tozala bandeko bon les uns envers les autres. Ezali très important. Bandeko nanga tokokoma bongo na 5e mot oyo touti komona toujours na Galate 5 oyo ezali bongo fruit ya esprit. 5e mot na biso oyo balobi na biso la bénignité. La bénignité papa Mai balobi na biso awo ezali moto donc asala nini azala na disposition ya malamu na bandeko na ye. Ayeba kopambola. Mutu esengeli ayeba kopambola bandeko na ye. Oh Bible lobi moko soka azwi asali nini? Donc moko soka pambwami donc libota mobimba pe esali nini epambwami. Me yo bandeko. Yo ndeko na bandeko na yo pembeni ya bandeko na yo ose comportaka lolenge nini? Ose comportaka lolenge nini bandeko? Bazali tolobi teke soko zwi disi obosana ke yo pe lobi retraite ko ya pona yo mutu zana bandeko non. Mais tangu yo zozwa disi bandeko ndeko na yo akoki kozanga 1 te ata akoki kozanga ata 2 te ezali très important, n'est-ce pas? Donc c'est un peu ça. Oyo esengeli na biso oto yeba ezali très important. Eza très important. Bongo bandeko na ngai ndenge kaka touti koloba tozala malamu envers bandeko na biso. Toyeba pe kopambola bandeko na biso ezali très important. Yo muto kutameli na babiloko oyo ke bino boyebi pasi onga na monaka bino boyebi boye bino boyebi boye to boyi te bandeko eza na bato opesi 50 azolo ba 50 onga na osala nango nini yazo mona ngo kaka eza mokie yazo mona ngo kaka pona yeza muke fo pesa ya mingi non oza na mandisite na kati na yo. Donc toyeba kososola babiloko wana nyonso. Mais notre devoir esengeli na biso toyeba kokabola pe notre bien na bandeko na biso. Et puis parole de Dieu elobi que bénissez ceux qui vous persécutent. Donc esengeli to bénir, esengeli to se lasser te, esengeli to zana bolembu te, to continuer à faire les biens envers tout le monde. Donc sans exception. Et ça bongo vraiment un des fruits de l'esprit oyo nzambe atindi biso. Donc tokoki ko boya jamais ko ça la volonté de Dieu.
Bien, tokomi bongo na 6e mot na biso oyo toujours toali kotala les fruits de l'esprit oyo esengeli biso bana nzambe tozala na yango. Balobi na biso bongo la fidélité. La fidélité. Eloko nini oyo babengi fidélité en quelque sorte et la persévérance. Tomoni neti ba Job iti. Job a persévéraki. Job atikalaki toujours fidèle devant Nzambe na ye. Malgré ba mikakatano oyo menasaki ye biso tokanisaka bandeko. Tango tozali kotanga histoire wana ezalaki kaka eloko moko ka ya tamoko ya moke. Oyo ezalaki période mobimba. Ezalaki ya tamula. Ezalaki période mobimba. Quand on dit période bandeko, eloko moko ya tamulai oyo Job azokufela, azoperdre, ezate kaka perdaki nyonso tu dikumbala moko pru esili, non? Azomona, oh, petit à petit, azoperdre nyonso, ti akomaki na eta wana. Et puis pour Nzamba ya pe ko restaurer ye, asufraki na eta wana, mais Job atikalaki toujours fidèle devant Nzambe oyo akelaki ye. Job a persévéraki toujours. A persévéraki toujours ya kotikala fidèle oyo pa Nzambe akelaki ye. C'est ça. C'est ça la mot fidélité. D'un côté donc tokoki koloba la persévérance. Yango wana oyo Nzambe azali kosenga ngai na yo tozala na yango. Mwana na Nzambe oyo azali ko persévérer na likambo te. Mwana na Nzambe oyo aza na fidélité te. Donc Nzambe azali kolinga babiloko wana te. Yebake ozangi fruit ya esprit na kati na yo. Ozozanga fruit moko ya esprit na kati na yo. Bandeko foto yebaka babiloko wana nyonso. Nzambe alingi tozala complètement complet. Ayebi bandeko tina tchaki babiloko wana nyonso tu. Ezali très important. Oromona kaka kamo pepe moke. Yo perdre persévérance. Ezali susu te. Yo Nzamba ngo ndenge nini boye. Yo Nzamba ngo boye. Non. Ozangi persévérance. Fidélité za na kati na yo te. Toyebake Dieu aza fidèle. Aza fidèle à toutes ses promesses. D'où biso esengeli pe to imiter Nzambe wana. To imiter Nzambe wana, puisque parole de Dieu elobi que soyez des imitateurs de Dieu. Tous aba imitateurs de Dieu, à l'exemple de Christ. Christ jamais a tikalaki kozala infidèle envers Dieu. Alors biso batu tozali kolanda trace na ye, tozali kotambola lolenge ye atambolaki. Alors à combien plus forte raison, tokolanda nzela wana, tokozala fidèle envers ce Dieu-là. Bana na Nzambe esengeli to na biloko wana oyo Nzambe azali koloba na biso. Dieu azali koloba na biso esengeli to veiller. To bosana te, to cesser d'être négligent. To cesser d'être négligent. Parce que la négligence tue. Négligence est bomaka. Yango wana biso esengeli to prendre toutes les choses à la loupe. Donc, to landa yango ndenge esengeli. To zala fidèle, to salela liloba Nzambe ndenge esengeli, to salela liloba yango. Puisque parole de Dieu elobi na biso na Josué 1:8 que ce livre de la loi ne s'éloigne point de votre bouche, médite-les jour et nuit. C'est alors que tu auras du succès dans toutes tes entreprises. C'est alors que tu réussiras dans toutes tes entreprises. Donc, ceux qui te lingi succès, te lingi qu'on réussir, alors livre oyo, liloba Nzambe, et sengeli tout. Tu vois, ezala pembeni na biso et puis toyeba ko salela yango et sengeli teke liloba Nzambe tozoyo kaka to salela kana biso yango te. Nous devons la pratiquer. La pratique est la plus grande des choses. Ceux qui pratiquent ezalité toza nul. Nazon ici liloba. Oui, mais bien aimé, to monaka toujours mo o balobi
fidélité tomonaka yango na basi na mibali tomona mba mosusu mabala mosusu omona mobali azodekone ntango azodekone akomi infidèle aza lisusu fidèle na mwasi na ye te mwasi oyo mpe adekonaka azali infidèle na mobali na ye aza lisusu fidèle na mobali na ye te donc biso bana nzambe esengeli toala fidèle na oyo nyonso tu tozali kosala nini tozali kosala na oyo toali koyoka oyo ezali bongo ya parole de Dieu esengeli tozala fidèle na nyonso toali kosala et puis d'autres termes fidélité wana yango wana esalaka nini ezomemela biso nini la persévérance mwana nzambe esengeli osala nini opersévere mpo otikala fidèle mais soki ozali kolinga kopersévere te alors okotikala fidélité. Et puis fidélité ezali conformité na biso envers Dieu. Donc liboso ya nzambe. Donc esengeli na biso vraiment to lingake to s'efforcer soki fait fruit de l'esprit oyo to perdaka yango. Bon, la fidélité est vraiment très très indispensable. Bien mais bien aimé, tozali toujours continuer, toza kolobelela toujours les fruits de l'esprit. Yebake, la fidélité zali bongo fruit ya esprit. Oye zali ko memela biso la persévérance. Yeba yo muto lembaka na nzela, yo muto zalaka na persévérance te mutema moto. Yeba ke fidélité zali na kati na yo te alors ozali kozanga mbuma moko ya esprit oyo esengeli ozwa décision na pokwa ya lelo osila kozala na yango ezali très important faut kotikala fidèle na oyo ozali kosala faut kotikala pe fidèle na ba promesse na yo na ba oyo ozali pe kosala nini koloba ezali très important kozala te oyo changeaka minute après minute ozali fidèle. Bien bandeko tokoti bongo na 7e mona biso ya pokwa ya lelo tozali komona 7e bazolobelela biso awa la douceur. Bazali kolobelela biso la douceur mes bien-aimés mwana ya nzambe oyo atondisami na fruit esprit na kati na ye esengeli balire na kati na yo bamona na kati na yo yo ozali bongo doux donc elingi koloba kozala très calme. Bandeko mwana ya nzambe esengeli azala très calme même situation yango ya ndenge nini mes bien-aimés faut zala très calme. Ezali te kozala na hypocrisie na kati na yo boyo ozolakisa koza calme me kati no eza ya kobeba non calme na yo bato fo balire yango vraiment oyo azalaka très très calme ezali très important calme na yo wana bandeko et régner devant Dieu et puis et régner devant les hommes et régner na oyo akela yo zala calme na ba promesse ya nzambe zala calme na bandeko pe oyo vandi na bango meza na ba misusu pe bazalaka calme te bandeko na bandeko pe oyo bavandi na bango aza wana kaka pona kolukaka bazizani pona kozala kosalaka babiloko moko ezanga tina tango aye donc ya memaka penza trouble na kati ya bato ki calme eza na kati na ye te eza malamu te bandeko yeba ke moto azali ko pratiquer biloko abongo oza na fruit wana te na kati na yo yeba ke douceur ezali fruit esprit oyo nzambe azosenga na biso tango ozali doute bandeko luka yango ekozala malamu mingi bomonaka tamba mosusu bapilipili oyo bamindele toke esombaka batielaka biso pima du na pima hot makasi pima ya makasi donc oyo ezosua makasi na oyo esalaka nini eswaka te eza kaka bongo na bongo bandeko bapresisaka yango donc douceur na kati na mutu eza très important tango
douceur eza na kati na yo te. Ah bandeko ko bando baby sepe makambo ebele. Ezali malamu te na mwana na Nzambe. Esengeli na biso douceur. Esengeli na biso douceur. Et surtout tomonaka yango na makambo ebele mutu mususu aza na douceur te. Donc tango kaka yoki donc akomi troublé. Akomi troublé vraiment eza bien te. Eza bien te. Esengeli na nyonso tu kozala na douceur wana. Donc koyeba kokitisa likambo, koyeba kozala na maîtrise de soi. Kozala na maîtrise de soi. Vraiment ezali très très important liboso na mwana na Nzambe. Na kanisi bien bandeko na ngai tokomi sikoyo na 8e. Na banza bo comprendre yango mutu fozala douceur renier liboso nanu ya Nzambe ya kelayo. Fozala doux. Eza très important. Après ekoyande na batu. Eza très important. 8e point. Donc 8e mot plutôt. Oyo tokomi na yango ezali bongo la tempérance. La tempérance. Tozali toujours na Galate na biso chapitre 5 verset 22. Mo oyo balobi na biso la tempérance. Donc kozala na contrôle de soi. Mwana Nzambe me bien-aimé sengeli ozala na contrôle na kati na yo. Faut koyeba ko se contrôler me bien-aimé. Nazo sala nini? Nazo kende wapi? Na bandaki ko sala nini? Wapi? Sikoyo nazo sala nini? Pe nazo linga na sala nini? Nazalaki nani les jours passés? Nini oyo pe nazo loba? Contrôle de soi. Nini oyo pe nazo loba? Metango zozanga contrôle ekozalela yo pasi. Ezali bien te na mwana na Nzambe. Nous tous nous péchons d'une manière ou d'une autre. Donc ezaka ke loko ngai na bino na poko alelo ya kokamata décision. Toloba Nzambe en tout cas naza na posa nazala na ba fruit ya esprit. Ba mo oyo nyonso tu batangeli ngai banda na 1 na 7 esila kobotisa mwana kati na ngai. Bandeko décision za nango na makolo na yo, décision za nango na kati na yo. Na tango lingi me bien aimé, ozala nango, okozala na yango pe. Parce que zali très important. Tango zali na contrôle na yo te bandeko, okozala na babiloko mususu ko bandoloba. Eke bando zala na ba acte mususu ko banda ko sala. Après, yo moko koya ko regretango eske komaki déjà trop tard. Trop tard, mes bien-aimés. Yangwana esengeli mutu. Foza na contrôle na kati na yo. Ezali très important. Yangwana papa mayo kotanga na 1 Corinthiens. Chapitre 6. Otanga na verset 12. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis, mais je ne me laisserai asservir par quoi que ce soit. Bongo na 1 Corinthiens chapitre 10 na verset 23 balobi na bisoni. Tout est permis, mais tout n'est pas utile. Tout est permis, mais tout n'édifie pas. Ok, bandeko. Bozomona nyonso mibale ezolobelela pepre eloko moko. Mais kamo différence ezawana o tolingi kososolisa bino bana na Nzambe o esengeli boyeba. Papa mai ozo continuer lisuko tango ozo ko relire pona bana na Nzambe ekangola bango to bandi sikoyo na 1 Corinthiens chapitre 6 na verset 12. Tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Tout m'est permis, mais je ne me laisserai pas asservir par quoi que ce soit. Ok, balobi na biso tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Nyonso eza nango permis okoki kosala ngo. Nyonso eza nango permis bandeko. Me balobi na biso nini? Misusu eza nango na utilité moko te. Bandeko eza nango na utilité moko te. Oyo yo okoki kosala yango. Alors eloko eza na utilité te, comme futilité, n'est-ce pas? Oui. Et comme futilité. Alors tant yo mona Nzambe se donner na futilité ke bendela onini. Péché. Péché. Obandi ko péché.
alors batiaki virgule na suka nango balobi nini tout me permis nyonso eza nango permis mais nakolesere pas à servir par quoi que ce soit na se servir ou bien na sala oyo nyonso tu oyo na sala fo natala oyo nini ezocontribue na bomoi na ngai mpona na sala yango qu'est-ce que je vais faire oyo eza kocontribue te eza na utilité moko te na kati na ngai. Alors papa Mai na chapitre 10 na verset 23 tout m'est permis mais tout n'est pas utile, tout m'est permis mais tout n'édifie pas. Ah bomoni différence. Ah balobi na biso tout m'est permis mais tout n'est pas utile. Biloko monsieur eza na utilité moko te eza na tina te alors virgule après balobi na biso nini tout m'est permis mais et tout m'est permis virgule mais tout n'édifie pas. Tout n'édifie pas mes bien-aimés. Nyonso te ezali ko édifier. Eza permis au sala yango. Édifier yo moko nani. Yo moko nani. Tina nango nini. Bandeko baso tala yo. Tina na yango nini. Alors eloko o deje sangi tina. Omoni te kozo péché. Oza ko pengwisa bandeko na yo. Donc babiloko oyo esengeli biso bana na Nzambe to yeba yango wana me bien-aimé. Pona kozala bandeko na fruit ya esprit ezo dépendre nango décision ya ngai na yo. Biso moko bandeko to yeba kozwa décision. Mwana na Nzambe sengeli ozala na contrôle de soi. Mais tango za na contrôle de soi te me bien-aimé ezali pasi pona yo. Tango za na contrôle te okofingisa pe Nzambe oyo asila kokela yo babiloko oyo esengeli ngai na yo to yeba yango wana. Po Matthieu ezali koloba biso bana na Nzambe tozali kofingisa kombo ya Nzambe, biso batu toali ko servir Nzambe, biso batu toali koteya liloba oyo kaka biso batu toali kofingisa Nzambe pona nini? Po tozosala na contrôle de soi te. Tango toza na contrôle na kati na biso ya ko contrôler nini o nga mama ana nazo sala, nini o nazo loba, nini oyo boye bandeko. Naza ko se contrôler bien na ko pengwisa bandeko te. Bandeko nanga tozala na contrôle. Zala na contrôle ya yo moko. Eza malamu mingi po yeba ko telema liboso ya Nzambe oyo akela yo, po yeba pe ko telema na baninga na yo. Souvent to lobaka bandeko mwasi si je moko to alaka nango pona connexion mikolo ezo salaka biso pasi yanga mingi to se donner na ba première lieu to sala ba live to zoka ba risque wana. Tozalaki na sujet moko esilaki te mwasi soka ucho boma libala ou bien mwasi ya boti. Pona nini ba se comportera na ba façon moko boye bizarre. Pona nini? Po bazanga ka contrôle na kati na bango. Yango wana etindaka bango na babiloko wana azangi maîtrise, azangi contrôle na kati na me bien-aimé. Potango azana contrôle na kati na ye ekotinda ye ayebake azalaki wapi siko yaza wapi pe azolinga kende wapi. Metangu yo ozangi biloko wana contrôle de soi ezate okobando perdre rumba me bien-aimé. Babiloko oyo esengeli tozala nango éveillé yango wana. En tout cas bandeko ba fruit ya esprit oyo Nzambe alingi ngai na bino tozala na yango pona to longa, pona to tambola selon esprit, pona to longa ba œuvre ya ténèbres yango oyo Nzambe alingi tozala na yango me bien-aimé. Tozala éveillé et puis ezali décision na biso. Ezali Nzambe te muta kozwa décision na place na biso po Nzambe salakisa biso. Tala na tie kufa na bomoi liboso na yo. Me ngai Nzambe o nakela yo na poneli yo bomoi. Nzambe alakisi biso pe, alakisi biso de biloko liboso na biso, me ye moko pe na bolingo na ye aponeli biso kita yo. Nzambe alakisi biso ba fruit ya esprit, poto tambola selon esprit. Nzambe wana kaka lobi na biso, botala ba œuvre ya musuni, o ezo mema na kufa, ezali ko sala nini, ko bima. Atangeli biso pe ba mo wana nyoso. Bandeko kita biso to lingi siko to kende wapi? To kende na oyo ya esprit ou bien to kende na oyo ya chair.
kita bino bandeko ndenge kaka tomesana koloba kwa ça sert na mutu ozwa nyonso ya mokili oyo mais operdre place oyo ya kotia ami na yo pour l'éternité. À quoi ça sert? Bandeko esengeli toyeba ke biso bana nzambe tokoki kozala sujet ya scandale te. Tokoki kozala sujet ya scandale te. Nakanisi na pokwa ya lelo to mukolo ya lelo touti kotala tous les 9 fruits de l'esprit. Donc tomoni yango ata moko nzambe alongoli ezali te. Donc kobanda na amour toye kosuka ti na tempérance. Donc tolinga ke ba fruit wana de l'esprit ezala na mituna biso. Ezala na mituna biso poda to koka kobosa na yango te to koka ko s'efforcer ya kosalela yango pote liloba nzambe lobi efforce-toi de te présenter devant Dieu. Donc il faut tout s'efforcer. Non pas venez mais efforce-toi. Efforce-toi. Pourquoi? Pour nzambe yeba ki vocabulaire ni nzambe mutatela yango. Donc esengeli na biso to s'efforcer. Tout s'efforcer tout ça l'effort wana pona to koka ko plaire na nzambe. Tout ko plaire na mokili te. Toyeba ke soki tolingi to plaire na mokili tozali ko s'écarter de plus en plus il y a parole de Dieu. D'où pona to koka kozala toujours dans la parole de Dieu et segeli to tambola selon ndenge nzambe azali ko senga to sambela. Donc to tambola selon l'esprit afin que to koka kozala sujet ya scandale te. Tokoka kopesa accès na diable te tokoka ko déplaire na nzambe te puisque tango toza kotambola selon la vanité de notre corps alors tozopesa nzambe kanda tozopesa nzambe mawa pona tokoka kopesa nzambe mawa te tokoka pesa nzambe kanda te. Alors, esengeli na biso totambola lolenge oyo esengeli pona tozala en alignement na nzambe puisque tango tozotambola na sens contraire ou bien selon le contraire ya oyo nzambe alobi mbala moko communion na biso ezokatana te ekatani na nzambe nzambe wana azoyoka biso lisusu te puisque tokomi en dehors ya oyo ye alingi. Or biso tokoki kotambola en dehors ye alingi te. Pona soldat parole de Dieu ndenge elobi soki alingi ko plaire na mutu oyo anomaki ye akosala oyo nyonso tu bazotinda ye akotuna te onasala ndenge nini balobaki ne kende guerre akokende guerre exécuter d'abord exécuter d'abord avant de se plaindre tu dois d'abord faire yango na mibeko bapesaka bango. Donc c'est comme ça. Bisope bana ya nzambe avant toute chose l'exécution de la parole de Dieu. Faut tout exécuter parole de Dieu. Et puis biso moko tango toza ko appliquer parole de Dieu na bomo ina biso tozo tambola correctement ndenge liloba nzambe esengi to tambola tokomona succès tokomona vraiment tozali en alignement avec notre Dieu. Et puis vraiment ekozala eloko moko esengo mingi kati na bomo ina biso vraiment et puis nzambe akotondisama na esengo mingi puisque na se toyeba ke nyonso tu oyo ezali awa ezali ke vanité de vanité ezali désir de la chair ezali oyo miso emoni eluli l'orgueil de la vie. Donc, Owananyo surtout ne nous amène pas auprès de Dieu. Au contraire, ça nous écarte de Dieu. Biso lelo tozali, non pas de ceux qui se retirent pour se perdre, mais de ceux qui ont la foi pour pouvoir sauver leurs âmes. Bandeko nanga babiloko wana esengeli te tobosana yango, c'est sérieux. Dieu est vraiment très sérieux. Nakanisi yango wana esengeli to yeba. Nalinga eko bakisa papa mai ndenge ka parole de Dieu ezoloba na biso. Travaillons de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur.
notre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Ndenge bakomela biso. Mais n'est pas vain. Ngai mama anana lobi na bino n'est pas vain dans le Seigneur. Ezate que kaka ne sera pas vain dans le Seigneur na futur et cause à la vain mais toujours bénéficier nango pe sikoyo. Parce que David alobaki na biso j'étais jeune et je vieillis. Je n'ai point vu le juste abandonné. Ni sa postérité mendiant son père. Bandeko juste azalaka jamais abandonné. Vous voyez, raison pour laquelle Nalobi Nabino non pas ne sera pas, mais non pas vain dans le Seigneur. Bandeko, na minute oyo tozo bénéficier nango, pe na minute na jour à venir to sala nini, toko bénéficier nango be bien aimé. Tout travailler na œuvre ya Seigneur. Yo ko travailler, ozanga ba fruit ya esprit, o ko travailler sko lo lenge nini. Po biloko eko sala bitumba na yo. Yo ozali ko négliger yango. Oko travailler siko lo lenge nini. Somona soda akei guerre azanga manduki. Si bomona ngo bandeko. Le fruit de l'esprit si ezali milona na biso. Yango wana milona na biso ba me bien aimé. Milona na biso me bien aimé. C'est ce que nous aimons. Tolona. Parole de Dieu lobi. Oyo bozali ko lona. Yango na boko sala nini? Boko récolter. Mutu oyo ezali teke. Nzambe. Ngai na prier biloko na linga pilipili mingi me na prier po na pilipili eswa ngai te non soko linga ka pilipili eswa otoko sani okolia pilipili te po linga ka te pilipili eswa yo nzamba sala mukili bandeko na ba principe na ye oyo mutu asali kolona yango na kosala nini akobuka bandeko soki ozali na ba fruit ya esprit te yeba ko automatiquement ya chair mutu ekozala na kati na yo. Alors, pona okimisa ya chair me bien aimé, alors fruit esprit, yango oyo to memeli bino, yango neko ede ngai na bino, biso na bino, pona to tambola selon esprit. Bandeko, to tambola selon esprit. Oyo azali na yango te, yango ba verset to pesi, to mekola liloba nzambe, to sala effort, to zwa décision. En tout cas, bandeko na ngai na pesi bandeko na ngai nyonso tu o bazana ligne. To pesi bino ba mbote mingi, que l'Éternel Dieu vous bénisse. Soki to kutani Jésus-Christ azongi, to kutana lisusu te, to kutana ka na bema. Malgré la connaissance disparaîtra, mais na yebi bokokota. Mais tango Jésus-Christ azongi te, to kutana na numéro mususu. Mba mususu kozalaka ya mateya, mba mususu ya ba conseil, mba mususu ya belubu na biso ndenge tosalaka kaka boyebi préparons-nous ayaka kaka na biloko oyo ezali ko édifier bana na Nzambe. Oyo édifiaka te ezali genre ya chaîne na biso te bandeko. Toza bana na Nzambe, tozo salela kaka oyo Nzambe alobi na biso tozala to se préparer donc na nyonso. Bandeko na ngai ezalaki bongo biso couple mai oyo toyaki na partage na kati na bino en tout cas tokutani bongo mbala ya sima que l'Éternel Dieu vous bénisse baba ina bino tokutani bongo mbala ya sima na lingaka bino makasi tolingaka bino plutôt makasi Nzambe aleka na kopambola bino. Ciao. Ciao.